Oh Jehovah, oh Jehovah. Peuple de Dieu, c'est qu'il y a attitude de la prière. Dans le milieu de Dieu, au plus ça a déjà peine en Zambie. Aux autres qui ont au côté dans la profondeur. Il y a un 2 semaines de la prière, il y a un projet, il y a aussi Zamboula 2021 en Kolo, et puis il y a un côté Zamboula Sika na papa. Ça dit dans Koloba, aux autres qui ont déjà, on doit attitude du moko, il y a papa, donc ça dit au consacré des gens, parce que nous avons la ligne 4-4 numéros. À mon amoté, on les a déjà disposés. D'abord, on pousse ça. On pousse ça. On lit mon aïe, on a connexion en colo. Tout ça déjà a passé d'ailleurs. Au nom de Jésus-Christ, le Seigneur des Seigneurs. Alléluia. Auquel beaucoup dans l'adoration et le monde en aïe. Pose l'attitude à prière. Oui, voilà, beaucoup de l'ensemble à l'eau. Et les hommes n'ont pas encore déjà connectés, au partager pour le reste. Pour la émission à Tikali. De façon à votre côté. Voilà, pour jouer à part ensemble. Au nom de Jésus. Zamba Bajenou Namaya. Amina Semola Loboko. Yeah, oh yo. Je suis mon meilleur ami. Zamba Bajenou Namaya. Amina Semola Loboko. Yeah, oh yo. Je suis mon meilleur ami. Zamba Bajenou Nangaye. Amina Semola Loboko. Yeah, oh yo. Je suis mon meilleur ami. Zamba Bajenou Nangaye. Amina Semola Loboko. Yeah, oh yo, Jésus mon meilleur ami. Zamba Bajenou Nanaye. Amina Semola Loboko. À ma portée, impossible à en parler. Personne ne pouvait me comprendre. Ce qui est témoigné a frappé à ma portée. Impossible à parler. Personne ne pouvait me comprendre. Ce qui est témoigné kasi Yesu yanolaki na moto. Yanolaki na moto. Yanolaki na moto. Oh. Jésus, que ta présence te sent en ce moment, papa. J'ai besoin de ta présence. Namika moi. Yufumulaki na mai. Yanolaka na moto. Yanolaka na moto. Yanolaka na moto. Porte na mer rouge. Bato bakota pe baleka ye. Amina. Au fond de la porte.
Jésus mon meilleur ami, Zambaba genou nangaye, Amina sembola loboko, ye oh yo, Jésus mon meilleur ami, Zambaba genou nangaye, Amina sembola loboko, ye oh yo, Jésus mon meilleur ami, Zambaba genou nangaye, Amina sembola loboko. Na kombo na Yesu Masia, tokei bongo kokota na prière na biso, tokei kopambola Nzambe mokeli na likolo na se. Nzambe apesi yo makasi ya kotelema isiko oza na moma oyo. Tolobaki tobandi prière na biso ya 2 semaines. Makasi oyo kotelema nango ezosenga Nzambe nde apesa yo yango. Soko yo moko na bomoto okokoka te. Etuma moko te okokobundango na nzoto na yo soki na molimo te. Yango oke kodisposer temps na yo kokabama epai ya Nzambe mpo toza na combat spirituel, toza na etumba. C'est-à-dire nini koyebisa yo ozwa attitude ya prière. Kende d'abord kopambola Nzambe le créateur, le Dieu tout-puissant. Koyebisa ete Nzambe na telami katikati na esika nkolo mpona koprier. Na telami na moment oyo Nzambe mpona 2 semaines oyo ya prière, nkolo ozala na ngai osimba na koma na kombo ya Yesu Masia. Pambola Nzambe alola. Kolo, merci le créateur, merci le Dieu tout-puissant, merci l'incomparable, tendre Père, Père céleste. Nzambe talabiso na katikati ya 2 semaines oyo topusana epai na yo, kobelela Nzambe kotika ane oyo mobimba kino suka nango na maboko na yo. Kotika Nzambe fin ya ne oyo entre tes mains. Kotika nkolo pe début ya 2022 entre tes mains. Ya autopoussa to telami lokola ba race de Dieu. Biso ba na alliance Nzambe to poussa liboso na yo. Ya to ko pambo to ba eto za Nzambe. Ya to ko pambo ko ba eto za mokonzi. Nzambe wa salaka. Kola biso to lukaye. Nzambe azoba tokota na chambre. Toka na porte. Kolo to kokota na chambre. Tu es comme le roi Mokanda, j'ai mis 33 je sais, Seigneur, tu es invoqué. Tu es comme invoqué, on attend on Zambo Zanabis. Na kombo na Yesu Masia. Donc on a mozo bondi la Nzambe. To koti ko ne tumba na biso. To ba ki prière na biso zakaka nkola la tsa biso autorité. Kola tonta biso na pouvoir apesa biso na Luc 18. Dans kola lobi, je voyais Satan descendre sur la terre comme un éclair et je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents, sur les scorpions et tout pouvoir de l'ennemi. Rien ne pourra vous faire du mal. Na kombo na Yesu Masia, tika eto olata makasi ya Nzambe. Tika eto olata pouvoir ya nkolo. Banda ko déclarer na kombo na Yesu Masia Nzambe nkolo. Nazo senga ya mote na banga na komba onkolo. Na lata d'abord pouvoir opesa na Seigneur. Latisanga Nzambe bibundeli. Latisanga nkolo autorité. Latisanga yawe supériorité moko boye. Latisanga pouvoir mo katikati na ngai Nzambe. Tondisanga makasi nkolo ya kotelema ya kopondela. Latisanga nkolo alléluia. Bitumba o nyosho kete mapena Seigneur. Écoute na pouvoir na Nzambe alola. Nkolo na ngete nkolo na lata pouvoir na yo. Tout ya bomo nanga. Tout ya vie nanga papa. Matisanga nkolo ba pété. Matisanga Nzambe l'autorité, la supériorité au nom de Jésus-Christ. Ozo senga Nzambe alola, ozo rappeler nkolo, olobe lobina mokanda à Luc 18, Seigneur je vais chier, au pessimisme pouvoir wa Nzambe, naza ko zwango, naza ko latango. Oh Nzambe akokamo, au nom du Seigneur Jésus-Christ.
na kombo na yo mokonza kokama yawe na ebiete olingi katikati na nga papa na dominer likolo nemi kasi nemi a dominer nzambe yango na poussa nikolo pona kolata pouvoir banda kolata pouvoir ya nzambe na bomo na yo nazo yebisa yo moto za déjà connecté nazo na yebisa yo moto za nzambe comprends le temps toza nango eza makambo etumba molimo nzambe azoba l'air vient il est déjà venu c'est-à-dire toza déjà katikati ya tango oyo ba ya solo nde ba kotelema na molimo pe na bosolo c'est-à-dire telema na combat spirituel telema katikati na molimo na banda siko kotondisama na puissance ya nzambe au nom de Jésus-Christ nzambe akokamwa papa nkolo tika ete na tondisama na onction na yo na tondisama na pouvoir opesama na tondisama na molimo telema na kombola Yesu Masia ozobonda nanga elongo ozozala déjà rempli na puissance ya Saint-Esprit nazo na yebisa yo ete po telema bondela izo senga na yo force il faut molimo mon sang ne kamba alors da yango de pouvoir nzamba pesi on ba nani apesi na bana na yo ba kuma ba temple Saint-Esprit apesi pouvoir na ba race de Dieu alléluia yango wana joie pouvoir wana le ba nzambe alola tondisa makatete bomo nanga papa tika été plénitude ya molimo mon sang tondisa masine pesa na makasi nzambe pesa na pouvoir nkolo ya ko dominer likolo na nyonso ya ko marcher likolo neni oh na kombo na Yesu Masia au nom de Jésus-Christ ozoba nzamba dola nazo tondisa mon autorité nazo tondisa mon pouvoir nazo tondisa mon supériorité nazo tondisa mon nguya molimo mosantu nazo tondisa mon puissance ya Saint-Esprit banda ko tondisa mon puissance ya Saint-Esprit na bomo na yo alléluia nazo na pousser yo aucun esprit ko yosa ensemble ya on esprit nyos oui domina ki bomo inanga na le passé ne esprit nyos et sakana katikati na libota na katikati na bana na katikati na foi na ngolo ne esprit nyos e poussa naka oh la na kombo na Yesu Masia ozo kendo ko ba nzamba na bandiko surmonter pe ko telemena ko bebisa nyos oezaki ya mungunya na bandiko kupe ko kata ko nyata ko kwesa ngona se o banda ko kwesa ngona se banda ko kwesa esprit nyos ya faiblesse esprit nyos ya motawe la d'accord esprit nyos ya négatif la ta esprit nyos ya envoûtement we sakana la kayo we comme ça ko faible banda ko telemena ngona ko mo Yesu Masia banda ko renverser puissance nyonso ya maloba ya diable puissance nyonso ya ténèbres esprit nyonso ya bulembu ya faiblesse oui salaka ete yo pousse na te pe na nzambe oui salaka ete yo pousse na te okende kosimba o nzambe ataka katikati ya mono c'est l'esprit de diable nde yaka kolekisa nde yaka koaffaiblir yo afin kozonga kasima afin otambolaka na volonté ya mongunya po yo koala komona bamerveille ya nzambe te oza konéantir alléluia au nom de Jésus-Christ esprit nyonso ya faiblesse oza konéantir na kombo na Yesu Masia molimo nyonso ya bulembu oyo elataka yo ekimisaka molimo nyonso esalaka yo tambola na nzambe elongo te esalaka yo tambola ndenge nkolo azolinga te na kombo na Yesu Masia banda kobebisa ozobebisa puissance ya Satana ozobebisa puissance ya diable esprit nyonso ya négativité na libota na yo esprit nyonso ya négativité na vie na yo esprit nyonso ya négativité katikati na misala na yo banda kobebisa ozozo autorité nzambe déjà tondisi yo ka pouvoir nzambe déjà apesi yo makoki apesi yo bibondeli ya koloba ete oza capable ya korenverse ya kolongola bangombo etemi mpe na bomona ozobrise kokweyisa bangomba nyonso ya mongonya yoka plan nyonso diable abongisaki na monde ya ténèbres plan nyonso ya mongonya abongisaki na monde ya ténèbres plan nyonso ennemi azaki katikati nango si bomoi na yo si bomoi ya bana na yo si bomoi ya libota na yo oza kobebisa oza konéantir oza koloba eza nile sans effet nazo kokweyisa yango banda kokweyisa alléluia nazolinga ye tobongela na autorité nyonso pouvoir esi otondisa nango esi orécupere pouvoir na yo banda sikoyo kodomine likolo maloba nyonso mabe banda kodomine likolo na pouvoir nyonso ennemi banda kodomine mpe kokweyisa maloba nyonso ya bato ya mokili oyo ya bapona konwiri yo ezala mosika
et ça na scène oh là t'es esprit mon dominateur là t'es esprit de Dieu là t'es esprit ensemble supériorité mon kota yo banda ko nyata banda ko marcher banda ko ba été pas ça va marcher pe no milimonio sur ba be ba pouvoir no sur mon ngunya ennemi puissance na sur diable et ça na scène yo za likolo banda ko si monter au nom de Jésus-Christ yoka année oyo Qu'est-ce qu'il y a aussi là? Yo, on aura toujours plus que vainqueur. Année tozokota, yo, on aura toujours plus vainqueur, plus que vainqueur. Et puis Nzambe a salé là aussi, il y a une c'est-à-dire Nzambe a différence, a différencié. Qui est année oyo, ce que les gars qui ont pas pour la main qui malade, mais année toujours on pas pour la main du sous. Année oyo, ce qui est marché à quitter, année toujours et marché du sous. Année oyo na comment on est passé. Si les autres na aussi là nango qui met ensemble et là on déclarer na comme on est sumacien ozo ba kola esprit dominateur alléluia là esprit a dominé alléluia là ta moni mon aspect yo te bon moina yo ozo ba être na za grâce de Dieu ozo ba être na za mwana na ilaka ozo ba être na za mwana na alliance et Seigneur na ngai koza plus que vainqueur et Seigneur na koza temps place alléluia na kombo na Masia yoka tant mon sous on a déjà délivré mais aussi dans le cas de Lyon alors yo moko siko ozo de ko bima ici kamo bo se santaka kale ozo kende ko bima ne sika moko boye o mona akisoko comme na point au suka kaka oh yo za mapesi sur molimo ya kokenda toujours liboso ya kosuka te pour Nzambe za katikati na yo pour nkolo na vani katikati no komo ko suka na projet moko ko bana mo malamu okoma na katikati olembi ikamonyo suyo ni mostala boye Mungu na ya polisi otiki. C'est-à-dire, il y a quelque chose, et je sais, il déclaré. Réclamation, il y a sur les mais ça m'a dit, ton famille, ton comment que yo pour atteindre le niveau mobilité. C'est-à-dire, yo pour comment les sika ote, ozo brisé en banda kokata. Na kombo na esmasia mo konsa ko kama papa. Na eko terme en kolo, ba lien nyos, ko bana na source. Na uti na njia di bota, ba lien familial, alliance nyos, ya mabe. Oh Mungunya asala katikati na peuple na yo katikati na bano nzambe naza ko brisa ngo naza ko bebisa nzambe bano nyoso ya alliance ba yo nyoso ko écouter nzambe lola prière l'onkolo tika ete nzambe quelque chose et c'est passé tika ete nzambe lola ba kangola ma oh nazo kangola ndeko moko zola na mama mama oh nzambe lola a commissionné sika ou atteindre objectif na yo ba projet no marché o koma esiko isengeni esiko nzamba zo mema yo o kende sika ngona kombo na Yesu Masia o nyoso akotisa na alliance o nyoso amema na nzela moko ya bubungu au nom de Jésus-Christ toza ko renverser hôtel nyoso toza ko renverser puissance nyoso ennemi toza ko renverser maloba nyoso ya satana toza ko renverser o nyoso ya kapona opesa biso culpabilité toza ko renverser nyonso ennemi na kombo na Yesu Masia mosika ya peuple de Dieu mosika ya bana alliance mosika au nom de Jésus-Christ de Nazareth Zambe alola papa kota katikati na biso Nzambe bunde na biso ngolo zizo totika silence yo moko ko bunde na biso oh Nzambe alola na moment au Seigneur tozo salaka ensemble ndongo yebisaki biso Seigneur kolo bunda Nzambe alola bunda mokonza ko kama au nom de Jésus alléluia na kombo na Nzambe akokama yoka na ebi ete vamo ko mabe ils ont préparé le diable est en train de préparer quelque chose qui va frapper oh même que celui va aller alléluia mais au nom de Jésus-Christ il y a la paramité et vana et mon ayoti et mon même libota na yote et mon même ban na yote et mon même makambo na yote au nom de Jésus-Christ et mon assiette bango na bango alléluia banda siko kone antiga programme nyoso ennemi abongisi pona mbula otozo banda ozoba na kombo na Yesu Masia plan nyoso ya soloka plan nyoso ya antichrist plan nyoso ennemi oh Zambalola asali contre peuple de Dieu asali
contre l'ensemble. Toujours bébisango, toujours besoin de sans effet, toujours néantiango. Quand va être mon conseil au camp, le dernier Dieu tout puissant, azala katikat nayo, afin que ma bonne ici à mon gounia, elles en avaient fait pour la bonne au nom de Jésus-Christ. Aux autres, elles ont mis sans effet. Plan ya diable, elles ont mis sans effet. Eve ya Satan, elles ont mis sans effet. Banda ko benga na musika. Plan nyonso o baza ko bongisa antichrist o baza ko bongisa ba occidentaux o baza ko bongisa tozo bebisa ngo tozo bana komo na Yesu Masia partout ba nzamba za dans le monde entier tozo bebisa ko ba ete yo ba ensemble ya ngonde eza vie et pesi bomo kaka na biso tozo ko telemela o nyonso mungunya ko ya nango eza mosika au nom de Jésus-Christ na kombo na Yesu Masia. Au nom de l'Éternel Dieu Tout-Puissant, Nzambe akokama makama minene Seigneur. Na moment où Nzambe, tolingi kaka nkolo. Okomisa biso Nzambe alola. Na fin année oyo. Nzambe alola soki yo simbi biso te Nzambe. Tokokoma te. Alors ibele bazaka kati na distraction. Makomelo bake no ya zali kobelela. Ebele bamona biloko maseki. Noa azako belela ebele bamona kiloka bomesa bazako balanaka bazofetaka bazoliaka mais tango ekokaki haleluya Nzambe tika ete bayayo batele na moma oyo ozo ko boni ne pas ensemble kolo ayoka alibondi na bana akino ko lamusa peuple na ye o bazolala kolo zo ba réveille-toi qui dors entre les morts. Réveille-toi parce que le Christ veut te éclairer. Alléluia. Quand la lumière est éclairée, yango on va ensemble la mousse espinanga. Papa la mousse dans la télé. Oh alléluia na kombo na esmaciel. Quand la mousse yo, on a monté ma bombe. On a homme sage. Alléluia. Au nom de Jésus-Christ. Minde et peut-être bon monde. Quand on va ensemble la papa, te le misa masine. Te le misa ma. Distraction musique, distraction là-bas au nom de Jésus-Christ. Distraction musique na komo na Yesu-Masia. Banda ko chasser nyoso eza distraction. Nyoso elendi sakayo, nyoso elongakayo, envie ko pousser appel ensemble. C'est l'esprit de diable. Banda ko chasser ango na komo na Yesu-Masia au nom du Seigneur Jésus-Christ. Mon sanctuaire boulé. Nzambe to bonela papa. Yahweh. Teni sa peuple na yo. Teni sa libota na ensemble. Na Eva na ba Elia yo nzambala ba yo nkolo ya vrai ba yo nzambe ba koloba bo solo na komona ba yo nzamba otongisa na molimo o tozana ba mo posa Seigneur Jésus ba tele na temps au Seigneur ba lobela ya solo nzambala ba envoyer na nkolo ya solo encore zo ba tanga suke be ba na komona ka solo a été mais tika ete nzamba lola ti otongisa yo na molimo nkolo we ba ko différence. Quand la joie de ta foi na mini monia soti. Alléluia. Au nom de Jésus-Christ, nous ambapesons au molimo nkolo et tondisama afin ko yokaka to yebaka na ko examiner wapi ya solo wapi za solo te. Au nom de Jésus-Christ, nous ambako kama. Yoka tala siko ndako na yo. Nini oyo e marché te durant cette année. Kaka na kati ya ndako na yo. C'est-à-dire dans le banana qu'on a été libéré, on a été banana, on a été macamonios. Ni ne frappé, dans maladie, ni ne frappé, quand on finance, ni ne marché. Que nous avons ensemble. Ngolo, Salomon a sagesse. Mais ça me pèse qui est na sagesse. Au pèse qui est na o nyos, au lingaki, au pambolaki. Ngolo. Mokanda no izo ba Jérémie 29:11. Que faut et ben beaucoup qui ça. Kendo ko fongola ba projet. Ko ba nzamba lola ba projet na yo nzambe au format ba projet de paix. Alléluia. Quel est ce que vous pensez?
Que nous ensemble, si tu es ensemble, le projet de paix au Seigneur forme la tête de vie. Et bien, on va ça. Et si vous marchez à quitter, et bien, si vous marchez, comme on a un siko, qui est toujours dans le monde, il y a un marché. Et si vous êtes ensemble, et tenir. Et si vous êtes ensemble, la négativité, c'est la positivité de la place. Banda siko yomo ko bondela ni ko ba projet dans ngo tika moi pas ensemble ko les options à Philippiens 4 6 to même à pour ça je pas naïe au nom de Jésus Christ banda ko tika ba besoin n'est pas ensemble là ya wo ko konza di ko la se ya wo ya mbotenga senga iyo sio yi ba pour ça ngai nzambo mo na kino na kati nzambo mo na ti partout Seigneur ko kisela na bosenga oyebi onini eza bosengaka nzambe atanga motema ya moto tanga motema na mwa o Seigneur je facile na disposer motema na nzambe otanga yango nzambe oye marchaki te na ne o Seigneur kobanda kaka sikoyo kini tozo kotambola sika et marcher au nom de Jésus ba ouverture makama minene mapamboli ba bénédiction nzambe alola Seigneur Isaïe 66:2 et le biki maboko no ndenge tosala kiyango nyonso tozomona esala mena maboko na yo mokonza kokama papa ouvre le porte Seigneur kokisa ba projet nzambe sokolaki kokisaka bilaka moko te nzambe elekaka na persi nzambe asaka toujours banda kosenga nzambe afongola ba projet o nyonso afongana kati na nzambe afongola yango pa bala kokisa yango nzambe ala kofongola makambo minene na bongo na yo o changer mon client calme au tato la kombo na Yesu Masia au nom du Seigneur Jésus-Christ nzamba la fongola peuple nzambe fongola bana alliance nkolo fongola ba nyonso baza partout en Afrique partout dans le monde entier Europe Asie Amérique nkolo ba continent nyonso na boko nzamba la Seigneur fongola pepa fongola mokonzi ya boka yoka tozo poussana koko ko senga pa ensemble kolo a restauraka eza makambo mosusu esengaki meme salama mais leka kaka ndenge wana le diable aya bloka parce que Satan aya kobundisa bato oyo baza na tina c'est-à-dire ba oyo baza ya ensemble aya kota distraction afin que yo tambola na bonne voie te po makambo na yo et retardé. Oh, nzambe azoba moto nini oye akopambola aza moto oyo azo kotosa nzambe eza bato baza abati eza bato ba ocrande éternel yango sikoyo nguna ayaka akotisi esprit mabe katikati na yo afin que yo banga ba nzambe te bon quelque chose ekanamela yoka Isaïe 59, 2 à 4. La main de l'Éternel n'est pas courte pour secouer, mais ce sont nos péchés. Donc, c'est-à-dire ma somme. Nde ya mo sala kake, nkola pesa biso le dos. Nzamba na biso a le quart. Ndenga la ba nzamba na biso na kilomètre. Oh, biso ba nzamba c'est na biso nzamba na biso na millimètre. Tu parles avec le Père na distance aux années près. Yango na poussa siko. Ko ba nzamba la restaurer. Nzamba restaurer kati na moko na moko. Na kombo na moko za kokama papa na losi na restauration. Kati na peuple na yo. Kati na bana na nzamba lola. Ya alliance. Bana na Yesu Masia. Ba mona la restauration. Et si ka oba suka ki nzamba lola. Seigneur fongola siko. Parce que makomezo ba. Et si ka maela mo de suka. Ya lo nzamba bandaka papa. C'est vrai de suka ki. Totambola ki bien te papa. Totambola ki roba na yo te. Toyoka ki voix na yo te. Totambola ki na voix na yo te. Toyoka ki mongo te ya solo papa. Toyoka ki e mongonya. Mais maintenant c'est le temps. C'est l'air. C'est l'air papa. To poussa ngati na ko ba ede nkolo. Yo kabiso nzambe alola papa. Na moment où nkolo ko restaurer ba bomo ya ba moko na moko. La restauration éternelle et le sang makati na vie ya moto nyonso alondimba ye.
Nous avons restauré makambo ebele oyo ezaki retardé. Makambo ebele obungisa nzamba lo lazo restauré. Oyoka les restaurateurs, le rémunérateur, eza Yesu Masia. Oaza katikati na yo. Oaza temple. Oaza réalité de l'homme c'est l'esprit. C'est-à-dire molimo wana nzambe za katikati na yo. Ils ont restauré. Oyo bungisa. Elle reçoit na kombo na Yesu Masia. Oyo nyoso la no osenga. Ko la zo restauré. Oeza ki ba bozwi na yo. Oyo perda. Obungisa nini. Orata nini na kombo na Yesu Masia. Akobanga te nzamba zongisaka azozongisela sikoyo voici le temps alléluia ta sikoyo tango ekoki ya ko recevoir ya ko mona le boko ya nzambe na bomo ina yo ya mbala boko ya nzambe na vie na yo tilete ko restaurer likamo yo perda azomona nzambe azokambola bandeko nzambe azo restaurer ba vie ya batu alléluia nzambe azo restaurer ndeko moko na moko. Le bon ensemble je circule katikati na biso. Alléluia. Au nom de Jésus-Christ, la restauration. Au nom de Jésus-Christ, la restauration. Reçois la restauration de l'éternel. Yamba, alléluia, na komo na Yesu Masia. Bo fongwa me ensemble sika oyo yo kanamaka. Ensemble so restaurer et sika oyo ba yiba yo. Nzamba la zo zongi sena yo. Oyo perda au nom de Jésus-Christ. Na komo na Yesu Masia. Zambalo la merci. Merci parce que Nkolo le boko na eza likolo bo moya bana na nzambe. Le boko na nzambe ezo sala katikati na peuple na yo. Le boko na likolo na bana alliance race de Dieu. Le boko na nzambe la. Merci pour la restauration. Merci pour la restauration. Yoka Mula oyo tozokota 2022 eza mbula o zamba lola alingi ke yo za correct entièrement propre na nzambe alingi ke yo oyo comme la voix ya nzambe oza la katikati na lui-même oyo ka nzambe afin que oyo na vivre ba merveille ensemble mbula 2022 nzambe alingi kata katikati na yo oyo ba kosomba tango. On se réjouit toujours dans le Seigneur afin que ose la discréter. Yango ko no sa nzamba lola. Na ngai mona ko karate. Na yo moko ko karate na kombo na Yesu Masi. Kelo ko ba nzambe éternel de tout ça. Apesa yo makasi. Nzamba lola za fox na yo. Nzambe oyo aza toujours le devant. Na makambo na nyos. Sa nzambe na la première position. Ozo banzambe mokonza ko kama Seigneur zala le devant. Ya yonde makasi na kai. Yonde guide na ozo be la nzamba lo la zala guide na yo. Na mbulo toko banda. Alléluia. Et nzambe wana amen bon ba merveille. Alléluia. Tokokoma. Soko simbi biso tokokoma. Na kokoma. Yesu soki osimbi ngai na koko. Au nom de Jésus-Christ, nzamba simba yokoma. Alléluia. Soki osimbi ngai na kokoma. Nzamba simba bomo na yo. Okota 2022 kitoko. Nzamba simba bomo na yo. Oza na kati ya bonzambe. Ngolo yoka. Nzamba ningi eta demere katikati na yo. Kasi akuta katikati na yo oza déjà propre. Que nous le nzambe demere na bomonanga. Je suis prêt à te servir. Yo sa nzambe papa demere na vinanga. Na yebi ke nzela eza banzube. Mais ko na persévérer. Na persévérer na chemin na yo. Nzamba lola simba pepe na yo. Ya we demere katikati na biso nzambe. Monguna zawa na Seigneur. Mais comme le combat est permanent. Mais dans toutes ces choses, on est plus que vainqueur. Nzambe alola papa. Demeye katika biso. Yonde bolinga mitema na biso Yesu Masia. Yonde likya ba santo papa. Au nom de Jésus. Nzambe kangola moko na moko. Demere nzambe alola katina bomo ya moko na moko. Demere les traces de péché de ma vie à la ndeko ya marche.
avec l'alliance de l'Éternel. Nous avons deméré quand nous servante, nous avons serviteur. Papa n'a pas été. Bien que les Écritures, et le but qui est béni, va causer la sépi. Mais nous avons côté l'alliance. Papa, on dit la race de Dieu. Les enfants de l'alliance. Bah, ça la sépi. Il y a eu des maris dans le biseau. Papa, ça la biseau. Écoutez, nana, tika, Yesoué. Tamo eda lezo. Écoutez, nana, tika, Yesoué. Pour les balana, sanamo. Oebe mo bien. Ezapona yo, Yesoué. Bamamo na zanamo. Seigneur, oebe mo bien. Ezapona yo. Zambalo la papa na demeure na yo. Yawe vanda na ngasina livashi. Papa na kutinga mana yo. Na ukende wapi? Tondi sama katikati na pepe na yo nzambelo la. Via prière changer. Toko ba toma bonde. Tout tele na prière. Ozo bonde la ndeko nanga. Ozo ba ete. Nzambe wazana. Et donc on dit des réactions qui sont Yesu Masia. Ni go changer vie de prière na yo. Dans un temps ba ya vrai ba comprendre temps les amours. On va repérer mon molimo. Mais ceux qui sont assis, ceux qui sont là, ils n'ont pas papa tout dans Zambé. Il y a Kaluka Bassan ensemble. Nous allons prier pour toi. Au nom de Jésus-Christ. Tellement. Donne-moi mon thème, Yesu Masia, il y a des mecs à te nayo. Je dois pouvoir. Nous allons demeurer dans la Seigneur. Il y a gardé les paroles afin qu'il n'a pas couronné. Il y a gardé ta parole. Marche. Comme avec Moïse. Pourquoi tous ces bruits? Pourquoi tous ces murmures? Dis aux enfants d'Israël de continuer de marcher. Marchez. Le ensemble, papa n'a démarré. Yahweh n'a démarré na yo Seigneur. Nous avons démarré na yo kosi na yo papa. Nous avons persévéré. Bien que le chemin est long, mais le Seigneur étant que notre protecteur, étant que notre force, étant que notre guide, il est avec nous. Comme il a dit à Jérémie, ne te dis pas que tu es un enfant. Vas-y. Il est avec nous jusqu'à la mort. Alléluia. Congo na Ismaël. Tu as été un zamba de Merinayo. Donc, moi, tu as dit, tu as battu au sous. Tu as mis la moto ensemble. Tu as mis la vie de prière. On peut tout faire. C'est rien. Écoleka. Mais la vie éternelle. Na libra la télémisayo na makambo ensemble. On peut les on comprend que tout ça attend oh so terno makambo ensemble tiza passe pour nayo. On nyos to zo na mokizo nginga. To tikaka ngo. Pweza nango mama makambo oya mokili o nzamba zo biso to linga ngote na makambo nango. Mais nzamba ni katika nako telema na œuvre na ye. Et les restes et qu'on peut s'amener là. Tout ça là. Maintenant on ne va pas ensemble mais voici Seigneur, je vais achever. Je vais vraiment achever dans ton chemin. N'allez vraiment la côte. Mon sinon on va comme Seigneur, je vais achever. Demande à l'Éternel. Le Dieu là, où il y a ça là, le Dieu qui écoute. Ayoka libonde nayo. Le banzambe na ningo tondi sangai na posa ya kosale nayo. Na za posa nzamba lola zele mata. Alléluia. Na kombo na Yesu Masia. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Na kombo na ensemble. Yoka. Ozobone na kitoko malamu. Ozobone na très bien. Mais la ligne katikati na yo pousse à l'isusu. Il y a eu vraiment niveau à prier. Quel est ce que vous avez katikati ya bana. Katikati ya vie ya couple na yo.
katikati ya partenaire na yo nini ezomarche te na kelasi bana bazotravai bien ntango mosusu ezalaka mpe mongunia aye na mvutuma moko boye de façon ke mayele emarche ndenge esengeli te mais lokola nzambe ayebisi tu tosenga nyonso tozokende sikoyo kosenga la paix kimia parce que sans la paix tu peux rien faire. Oh, kimia moto apesa yango eza nzambe. La paix de l'éternel tongisamaka kati na ndako na yo kati na bana na yo na libotano na foyer na yo kati na makambo na yo nyonso banda kosenga sikoyo kimia nzambe na misala na yo. Oh, nzambe osopaka kimia kolo babengi yo le prince de paix. Nzambe alola seigneur soko opesi kimia toyokaka vraiment kimia na nkolo esiko kimia ezali esika bonzambe ezali ya kotika ete orene na bafoyer seigneur na bavie na biso à nos enfants. Alléluia. Dans le vie de couple, Seigneur Jéhovah chéri, que ta paix règne. Kati ya ban alliance la race de Dieu. Nzambe sopa kimia na yo le pasteur. Tozozanga kimia na nzambe ya moma o. Tolingi nzambe nkolo. Kimia na yeme mabiso tina ba fête. Kimia ko tsa tina mbula sika. Oh, banda ko bongisa ya yo nyoso. Le banzamba to tone sengo ya kimia. Okoma moto ne sengo. Okoma moto ya paix. Que la peur du Seigneur règne dans ta vie. Oh nyoso, ezaka yo ya kanda. Oh nyos, ezako ya mabe. Eseme sila yo. Oh la kombo na shumasia. Nzamba restaurer ce moment katikati ya bomo na yo. Nzamba restaurer kimia katikati na ndako na yo. Nzamba tondisa mayele katikati na bana na yo. Nzamba tondisa yo suna mayele. Alléluia. Au nom de Jésus-Christ, nzamba kokama. Mokonza kokama. Nzamba lola. Nzamba différence. Nzamba ayebaka. Et si quand tu as kende nan buto ko ndio nzamba qui déjà bongisi ya mwa nzamba bongisi dans 2022. Alléluia. Nzamba bongisi là ce que tu as kende nkolo Yesu Masia papa bongisa nzamba alola na ngete peuple na yo bana ya marche bana ya alliance. Alléluia. Autrement dit bana ya race de Dieu nzamba tika ete nkolo bongisi la bango tondisa bango ne sengo tondisa bango na kimia tondisa bango nzambala ba vivre le beau comme nzambalola l'Éternel de tout puissant n'evite bele ba ko témoigner boye no n'evite bele ngolo ba mo na kembo pe grâce na yo nzambo sopa ka grâce na moto lingi to pousse un peu non pour ba nzambe zala nzambe papa sunga baya bazana pesa misala bazo misala baya bazana pesa ko fuga nzambe pangola fongola la porte le boko non nzambe sopana ikolo ya peuple na yo balo ba ete nzambe mosakoli le Dieu de mes alliances azan nzambo aza vivant na kombo na Yesu Masia au nom du Seigneur Jésus-Christ. Merci. Merci Kosina Yuda. Nzambe akokama papa yawe tokokende susu wapi tokokende wapi papa nalingi ete tokoma bato na esengo nalingi ete peuple o nzambe bayemba yo nkolo Yesu Masia au nom de Jésus kotika biso te Seigneur nkolo mokonzi akokama na yebi ete nzambe esito récupérer pouvoir na biso yoka ndeko nanga tozokende sikoyo kozwa bibundelo nzambe apesa tobondele makambo tu mais bibundelo nzambe apesa alobi eza na ba mauvais temps et ba mauvais temps eza ba temps oyo yo nanga ovandi olali mungu naza kooperaka makambo mais yo pele tanke eglon mwana pom esenge na otelema aujourd'hui bundelo nzamba pesio o bana ko lancer banda siko ko zongisa
Zwa bibunde nzamba peso parce que lelo soki yo otiki mokili yo bibundo nzamba pesa ko utiliser on eza pe ngambo pona yo. Alors bana ko sa suko contre-attaque na nyos oye ennemi. C'est-à-dire oyo kaka mongunya aozaki ko sa quelque chose. O azoki ata penser kaka na ko meka ko oluko katikati na yo. Tona libota na yo. Ale zwa soko zwa kake, zwa soko zwa epée, zwa soko zwa moto, banda ko bwaka, banda ko loba na kombo na Yesu Masia, banda ko déclarer moto wana ko zikisa banguna, eki no ko tumba ko bebisa, esika moto nyonso alinga ko sala na mabe, moto nyonso azala ke sheki nanga, moto nyonso alinga ka mona maya misko sopa na pe nanga, moto nyonso alinga tenga na avancer, moto nyonso alinga ka liwa to mabe ko kweza na kati libota na ona po Yesu Masia banda ko telemena j'autorité peut pouvoir wana banda ko chasser bibundelo nzamba pesio banda ko beta mo partout banda ko beta na source na ndako na yo soki quelque chose ils ont marché bien loba na zuya na komo Yesu Masia mo pepo nyos mabe yaki e yamba na komo Yesu Masia e joa kake encore au nom de Jésus joie kene ko kata Maloba nyonso, que nous bébisa, puissance nyonso. Oh, nom de Jésus-Christ de Nazareth, na Congo yo, bangunya, bato nyonso, non kini mo biba, bangumba melaka. Ezaka kande komo na Yesu Masia. Au nom de Jésus-Christ, na Congo na Yesu Masia, ozo bébisa, oh nyonso, ezaki plan, oh nyonso, mungunya bongisaki, oh kwisi yango, ozo buaka. Aujourd'hui, bibundeli au nom de Jésus-Christ. Bana ko lancer mon esiko et tout maneza. Mon abaye baza ko kundisa. Lo bana kombo na espasi. Aibo yamba na kombo na au nom de Jésus-Christ. Au nom de Yehoshua. Boyamba moto ensemble. Boyamba kake ensemble. Na kombo na espasi. Zaba frappe ba ina. Zaba beta bango. Oh na kombo na espasi. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Ozali nzambe na ngai ya ozali nzambe na ngai Alléluia ya ozali nzambe na ngai Alléluia, amen. Ikolo kune siko zali. Engenge nyoso, aoyo kuni motema nanga, chika ngena yawe. Loboko ekati sakandi bale, ezaya yo Yesu. Loboko ekota kati na motema, ezaya yo Yesu. Bitumba oyo nano na bundite deja yo pesi. Nzambe pese longa le tumba o etemeli pepe no papa. Yewe pese longa katikati na pepe no Jehova Jireh. O nkolo bito za ba victorie. Toza ba plus que 20 nzambe. E tumba nyonso nkolo e ko tema na bana yo. Tika eto de bana kolonga. Tika eto de bana kolonga. Tika eto nkolo victoire za ngabo na biso au nom de Jésus-Christ. Na komo na Yesu Masia, na komo le Seigneur des Seigneurs, Nzambe alola, Nzambe makamba kokamwa, le prince de paix. Na komo na Yesu Masia. Alléluia. Amen. Alléluia. Alléluia. Amen. Nzambe, Nzambe. Alléluia. Amen. Nzambe abokeseni oyebi nyonso obandaka esika moto asukeli po ayemba nzembo esika nazokende deja youti kuna obongisi nyonso nzube na nzela natamboli na silence elonge mose yengenga lokola libende batiango na kombo na Yesu Masia au nom de Jésus. Nzambe a différence à différencier. Nzambe ya bokeseni oyebi nyonso obandaka esika moto asukeli po ayemba nzembo esika nazokende deja youti kuna yobongisi nyonso
Nzube na zela yote na moto na tamboli na silence. Elonge mose yengenga lokola libende batena moto. Nzambe ongonga moto na memio na nzoto. Alléluia. Amen. Alléluia. Oh, Zamba différence. Zamba différence. Zamba différence na papa. Nesika no sinakozalaka Seigneur. Nesika no sinakonyataka. Différence na mkolo. Na ne 2022. Différence makase kota bomonyanga. Banda kosenga différence en Zamba na vie na yo. Na makambo nyonso. Différence en Zamba ezala. Au nom de Jésus-Christ. Na kombo na Yesu Masia. Nzamba bokeseni. Nzamba makama kokamwa. Nzambe o alongisaka. Nzambe o esiko zo kende kuto yebite me nzambe si akili abundeli yo. Na kombo na Yesu Masia. Banda ko banzambe différence na mkolo Yesu Masia. Nangenga bomoinanga na kombo na Yesu Masia au nom du Seigneur Jésus-Christ au senga différence moi kota na bomoina yo changement mo ya vie na yo au nom de Jésus tikaete nzamba lola asala faveur au mona bokesi ni nzamba ya bomoina yo au mona changement alléluia na kombo na Yesu Masia au nom de Jésus-Christ ozoke ne sikolo ko yebsa nzambe merci ozoke ko pambola nzambe parce que a disposer ki temps oyo pour on dispose qui temps haut parce que osa eli ensemble. Ya mo ozo ko yebsa ensemble merci na temps o nkos na Yuda. Osaninga faveur ya kotelema makasi. Ya ko bonde na ensemble. Alléluia. Na ningete nkolo telemisa. Ko banda lelo. Kino ensemble lola to ko silisa destiny na biso. Nzambe za toujours ya ko telema. Briller katika na bomo na ensemble lola. Merci. Merci parce que nkolo Kompere mangai lelo ezali na makasi na ngai te ezali na makasi na ope na volonté na yo ezali na ngolo na omo konza kokam ya mwana nzambe lola Seigneur tika ete mo konza kokam papa na continuer et l'obé Seigneur na tiki suna boko no le reste et va jouer tikali ya ozo contrôle zala guide o telemisa ndoko moko na moko ba ko telema na prière au nous akosala parce que et belé faut la vie changer faut ko kango la mesa na kombo na Yesu Masia merci tendo ko yebisa nzambe lola ndeko na ngai ozola na ngai kola zoba tango bokonde li bo prier bon croire déjà si besoin le ko bosengi pe accomplissement za bikolo tendo ko ba nzambe lola zo déclarer accomplissement na nyos na ko stade et je crois na réussite et je crois na victoire je crois na positivité nzambe lola je crois na différence qui va différencier na kombo Yesu Masia na nyoso banda ko yebsa nzambe merci nkolo parce que accomplissement si nyoso na sengi yo papa aussi ko yoka ni bonde na papa aussi ko exaucer na mo santo lola merci mon konza boka merci le Seigneur des Seigneurs merci Jéhovah chéri o kende wapi ce que na Yesu Masia ti au nom de Jésus-Christ le Père éternel nzambe abolingo nzambe abanebeli nzambe abana bitike nzambe wa salata makambo ekamusaka mokili makambo elekelaka mokili sala lisusu papa kamusa lisusu mokili papa fongola lisusu nzambe alola mokili ekamwa au nom de Jésus-Christ merci nzambe po opesaki makasi poza kooriente Seigneur poza kotambusa mobumbu no Seigneur Jéhovah chéri na nzela na yo Seigneur sikoyo nyonso baennemi bakotema nkolo baza disperse nzelo bayaki moko bazona ndila sala yawe tika ete o nyonso ekoya mpona kodétruire eve no papa akutana na yo nzambe alola mosika nyonso eza négatif te kolo pesa maye sagesse fongola lisusu nzambe alola loba lisusu nkolo kolo atelemisa bato na ntango toza na posa nzambe alola posa na ngolu grâce tomona loboko na yo et nous croyons tous que nzambe alola o azotambusa mosakoli aza na biso nyonso on est même en esprit molimo wa nzambe katikati na biso toza na bomoko nzambe alola merci Yesu papa na mabongisi o nyonso oza kooriente mowumu na yo makambo nyonso oza kosala Seigneur Jéhovah chéri continue mokonza kokamba Seigneur tire le reste entre tes mains yo moto yebi lobi car le lendemain t'appartient merci Jéhovah Rapha
pour aujourd'hui, de ceux qui ont mon compte merci. Pambola de Gonyos, à la Nina Bokebi Nyos, Pambola de Gonyos, à la qui connecté, Pambola de Gonyos, à Zuitanae, pour nous rebondir dans Zambalola. Naïbi qu'un colo va être pas une raison à l'un va quitter. Va zoner dans quelque chose, ou il dit fermeté dans la banque, ou pessi qui m'a mis dans la banque, pour former au Pamboli. Yamoto Ebisio, merci Nanyos. Merci mon compte